Alors on dégage ça lui on a moins enseigné à zozo mana clinique ngaliema kuna bazo tala mtu na ye so ki réellement ezo sala bien après wana akomata avion pelé oyo akokende na luzum place akokende ko pirje peine nae. C'est pour vous dire quoi nantan oyo tolingi ba ambri e maté yo cop na yo oyo sala kina Joseph Kabila yakeno apesa yo 2 millions de dollars parce qu'il faut boyer ba internet na biso il faut boyer ba keno mwana semi jamais atikala ko buka prison mais au contraire ezala ki dul na bango na Hippolyte Kanambe Kazembere oyo alobaki basala glissement ya ba élection pona ko mema pona ko conserver pouvoir ya Hippolyte Kanambe à ça la glissement. Alors ndenge ba yokana ki na badi na bango ke non ba bimisa ye na boloko na ndenge moko ke non ya bandika boye na boye. Alors e créer insécurité calendrier et poussa na balo ba ke non voilà insécurité ezali moyen to organiser ba élection ezalité. Donc dil oyo mwana semi basala ki na Kabila yango wana. Alors dil na bango esimbite le lo mwana semi a komi ko créer ba trouble. Ceux qui ont un poste en bongo, yaka, osenga mbongo na voie normale. Oyo, ezali gouvernement ya méritocratie. Koye la biso ba makambo akeno, denge Kabila bandagi ko sala akeyi azui mécanicien akeko tchaye na ministère ya environnement. Akamati vétérinaire ake atchaye na ministère ya justice. Bongote. Donc na fachi donc koyebi musala na yo bazo chayo na domaine na yo mais à condition que non ozala mouyi binet vital kamere te ozala mouyi binet Kabila te parce que à bientôt là nazo annoncer bino déjà soki que non makambu ya confinement oyo efsili nazo initier pétition na comporter Kabila plainte concernant jeunesse oyo à détruire jeunesse congolaise oyo à détruire pendant 18 ans Kabila école et à longate ba jeune batangite misala ezalite mais tant que Kabila yemoko na enquête ya Global Witness ONG oyo yankete racir ba enquête terrible ba découvrir que non yemoko Kabila azali na plus de 125 milliards de dollars américains na compte na ye mbongo ya peuple congolais yo okomisa ngombongo na yo papa le tokobanda ko denoncer kaka babuso bana bino oyo bozali ko sala atam kolomoko te tokotike la bino ton alors na ko initier eloko wana toko sala yango na ville province de Kinshasa toko kende ba Congo toko kende Kasai soki ba moyen et permettre biso ya keno tous les jeunes congolais il faut Kabila a dédommagé biso ndenge ayibi jeunesse ya peuple ya ndenge ayibi jeunesse ya jeunesse congolaise ayibi biso jeunesse ayibi biso bolenge na biso éducation ya malonga ba jeune ba suba éducation malonga te ba jeune ba tangi ba classe te alphabétisation to ya alphabétisation ezali makasi Kabila oye na Congo combien de ba usine yo otiki na Congo lelo ozo olive olingo la kisa na monde ke no ozo sala bilanga pendant 18 ans bilanga nini yo sala ki oyo congolais ku finance la congolais so nyo koma lelo ndo olingi oya obimaneti d'honneur de leçon ça ne va pas passer il faut bo expliquer biso plus de 100 milliards de dollars oyo Global Witness ya ONG ya Bangle oyo et dénoncer enrichissement illégal ya Hippolyte Kanambe azueli ngwapi parce que ba société nyonso pendant 18 ans ya règne ya Kabila ba société nyonso parteur alors biso jeunesse congolaise il faut tokoporter Kabila plante a dédommager jeunesse ndenge abebisela ki biso jeunesse na biso tozo lancer pétition toko récolter plus de 100 000 signatures oyo toko porter Kabila officiellement plainte parce que tozali na état de droit toza na plein droit na biso Kabila akoyebisa biso eloko moko te ata izini ya opiratiki yango te ata izini ya batonga atiki yango te alors nous mettons en garde na ministre ya travail yo comment on peut se permettre on m'y peut salix ya konomé ba inspecteur généraux na permission anani et puis ba inspecteur nyonso on nomme ba inspecteur ya FCC mais bino bozo kam sangai bambongo tu o bino boyiba bambongo tu o bino bo pia na mboka oyo botondaka bambongo te alors yeba ke non ba ordonnance oyo
domination oyo yo onomé ba inspecteur wana ekolekate biso tokolekisa yango te parce que soki omeki ba ya keno batu oyo yo onomé olokoteli bango soki wapi yeba keno biso peuple congolais toko s'en charger na bino biso awa na Congo tozali lisusu na tante ya keno olamuki na tongo ndenge bobandaki kosala na époque ya Hippolyte Kanembe bo bandi bisala sala o francophonie bozo lukaka ba rubrique bo banda ko koyiba ba mbongo bo tia ba inspecteur na bino ya ba fantôme o yokutu ba existateur ba zwara ba salaire biso ba yuma na bino to banda ofande la bino to komo na place oyo ba ordonnance ba nomination na bino ya ba inspecteur wana place ekolekela biso na bino to koyebana parce que trop c'est trop jamais plus jamais boko ya ko sakana na biso na mboka na biso Congo parce que tant na bino règne na bino déjà ele ki kala mingi te bino tout boko répondre na ba donc na ba acte na bino oyo bino boposa na République démocratique du Congo. Alors nazo kende na koke bisa ministre ya justice na bande nyonso ya le criminel ya FCC yo ne mi mulanya yo lingo bi ma donneur de leçon pendant qu'on défendre déjà ya Ojefrem oyo azali muibi oyo azali voleur nayabi eloko nini ezo bangisa bino mbongo wana ya Kasumbalesa mbongo wana ezalaki destiné na construction ya port ya Kasumbalesa batebele bazalaki na di luana entre autres Jeannette Kabila Zoé Kabila Basali na di luana ya Kasumbalesa parce que bango babandaki ko détourner plus babandaki ko opérer plus na détournement na douane basali ba service traiteur alors bozo banga keno soki bakangi lisusu sidibe akobi soki bakangi patient saimbi oyo azali déjà ya Ojefrem akobi misaba secret belé alors balandi na biso nyonso ministre ya intérieur son excellence Gilbert Kankonde soit déjà dossier oyo procureur général il faut bo fongola enquête kolandela batu oyo ndenge nini babanda ki coopérer na Kasumbalesa pourquoi FCC ba bomi dehors Nguzi akufi na coronavirus te dehors Nguzi fi empoisonné par le FCC ba yebaki déjà que non dehors Nguzi akobimisa ba secret na bango oyo babanda ki copier parce que il était déjà prêt ya ko collaborer na justice parce que c'est du jamais vu depuis que non Fatshe est au pouvoir pour la toute première fois douane ya République démocratique du Congo bakanga un Libanais oyo aye na plus de 100 conteneurs aye à corrompre na 1,500,000 dollars américains. Tant que pour afouta douane, il fallait afouta une affaire il y a 6 millions. Mais c'est du jamais vu. Aye à corrompre et puis dehors, ongou c'est abimisé polele. Et puis ça, il y a FCC qui peleke, et puis ça, il y a vertige. Ti pourana, il faut boye bakeno, empoisonner ou empoisonner parce que aye baki ba secret belé. Denge la famille Kabila, babanda qui coopère dans. Domaine ya douane denge babanda ki ko détourner bambongo donc ba Kasumbalesa ba Onatra ba port ya Mwanda ba port ya Matadi ba port ya kuna na nini na côté ya Katanga kuna donc yango wana bazobanga sidi nani patient oyo ya Ojefrem bakanga yete ba intervention ezo uta de partout nemi mulanya ba nini oyo ba celeste tunda ya kasende boke bana bino oyo eza temps ya Kabila te oyo eza temps ya état de droit obiso to bundela pendant 38 ans to lingi ba ventir te parce que bino ba rwandais na ba nilotique bo blague trop na mboka na biso alors oyo eza temps ya kenon boye la rabiso ba loisir boye la rabiso ba sentiment na Congo oyo ezali ton ya kenon Congo eza na maboko ya vrai mwana ya Congo vrai congolais boya na ba distraction na te yona nu ne mu mila ya ndenge ozali wana na solo belayo je te regarde en face ozana nu mutu moko boye okendaki est au renir ba chef coutumier au pesi bango 25,000 dollars américains tozana kati ya koyeba yango pona ko soutenir ba kodeko na ba rébellion alors les lot te confondre yo parce que 4 chef coutumier basali suspendu. Alors tu es au Kendaka Est. Batindio et pas Kabila. Pendant qu'on crée toujours insécurité. Wambriya chef de l'État ça Moussala nae. Yeba kenemi mulanya. A bientôt au Kangama. Alors gardez bande na yo. Koyana ba influence te. Koyana ba intimidation te. Obanda ko intimide. Ba procureur. Ya Gombe. Ya kenoba kanga nini.
déjà ya o chef MT ba kangaye te ya zali nani ba ko kangaye parce que binonyo sobo komi koko c'est la COVID 19 oh gombe zali confiné oh boy na boy patience siimbi ba ko kangaye kaka parce que mango wana a détourné qui est salimbongo et belé zoé azali na kati janette azali na kati dehors unguzi babomi a déjà pour n'effacer ma trace. Nous sommes déjà au courant. Alors boye bakeno biso peuple congolais tozali éveillé makasi biso na bino tozali lisu likolo ya lisu état de droit oyo et bandi eko épargné mutu te ozala nani janette kabila yo bongama justice ezo zela yo okoye bisabiso ba cité ba nouvelle cité ba immeuble yo otongi na kina otongi na ese otongi na Lubumbashi ti va nous dire obandaki ko sa musala nini salaire na yo ezala ki ya combien bozali na ba usine partout plus de 2 usines na ba Singapour na ba Oman na ba Inde na Chine n'en parlons même pas bozali ba actionnaire na ba société belé ba Huawei ba Intel ba Techno nous sommes au courant bokoye bisabiso mbongo wana bozeli yango wapi tant ngonga e koki oyo pena justice ezali en marche. Et puis je lance un appel à tous nos frères congolais na ba tribunion soya Congo botika ko cede na ba manipulation ya ba tribalisme inutile ce qui au tali batu oyo ba yela ka peuple congolais tribalisme baza ba kuya kuya donc batu oyo ba uti ba Burundi batu oyo ba uti ba Italie batu oyo ba uti ba Cameroun batu ba uti ba Portugal ba uti ba Sénégal bangonde ba yaka na esprit ya division pour na ko diviser peuple congolais mais il faut yeba ke non congolais za lisusu congolais ya kalate oyo okoyela ye luyenge okoyela ye manipulation parce que ce qui Joseph Zambe a eleva ki Joseph atindiye na Israël ezala ki pas seulement ya atindiye na Egypte ezala ki pas seulement ko sauver Egypte mais mission oyo Zambe apesa ki e pa ya Joseph ezala ki a bi ki s'appelle libota na ye oyo bazala ki na souffrance oyo bazala ki na passe et puis bande konaye Hitler Joseph a komi mokonzi Joseph a bwa ki sa ki bande konaye te bande konaye ba koma ki bien ba parents na ye ba koma ki bien idem na fachi mutu apesi biso fachi c'est ezali Nzambe Nzambe mutu apesi biso fachi biso peuple congolais tonyo kwa mitro alors pouvoir oyo fachi azui Congo ezali na maboko ya fachi ezapona bonheur na yo ezapona bonheur na ngai ezapona bonheur ya ba congolais nyoso parce que fachi azali na mandat spécial ya kolon Nzambe bino ba étranger bino ba camerounais ba fayulu bino ba portugais ba mbemba bino ba italien ba katumbi bino ba rwandais kabila bino ba Burundi, Kamere, ba Tanzanien, ba Rwandais, ba Zoé Kabila, ba Janet Kabila, botika koyela batu ba tribalisme. Po position na bino yeba na rater bozalaka ba katangé, bozalaka batu ya ese. To timbeli de chaque carte na bino. Ezakara ba kuya kuya nde ba yakana ba tribalisme. Et puis so moni muto ayaka na tribalisme, o sentir pena ke non, oyo pena aza Rwanda oyo azali Burundi lelo kamera yo wana kuna komi koloba o azobela liberté provisoire okosangote je koko abela reni evimbae badi batikala ko bimisa je koko te de ko Frank Jongo abela kana prison makasi ba pesa ye liberté provisoire te asenga yango akenda na ba ONG nyoso ba pesa ye liberté provisoire te et puis nazo kabisa yo yo soki mutu ya ONG na yo ya simandaku oyo olembongo kamera oyo zo ya oteno o santé santé nini lera bandaki ko yeba mbongo yo bandaki ko yeba ba santé te to yebi ba jeune na bino ba Burundi alors kamera ko sala kaka wana bien merci dossier na ye elongwe na matete ba bwaki deja yango na Gombe d'où a bientôt ba ko katela ye 25 de prison à Rosalana, Kamer a reçu ta liberté provisoire morotée. Ce qui a recours à Koufé la Kuna, parce que Tomona ba, oh le président, oh ya Égypte, Bakanga a Koufé la na prison, a Koufé la na prison. Okozalana soki okodaye soki obeli o boyina boye olingio s'échappe eza ba échappator ya pamba zala kuna parce que kala mingi te mwasi na yo Jezabel ami dakolanda yo kuna na bana na yo na mbongo oyo bino tu bosangana nango na Congo masaro akimipwa nini
Yozo ye la biso o liberté provisoire. Ya msa nini liberté provisoire nini yozo. Donc o sala kaka wana et puis na so kebisa batunyo so oyo bazo ya na ba intimidation. Tozo kebisa batunyo so bazo ye la justice ba intimidation mo. Donc esanga mutuna makolo. Boti ka justice asa msa la na ye. Pour yo celeste tunda ya kasende yo na mi mwilanya o koya ko se retrouver pe kuna na selemba. Keba. Ayo, ezata ya busoba tebo ya biso busoba. D'abord kalamingi tebino tu bozo kangama. Ewa ba landi nyoso ya sangwa Kongo eza ya koinda. Toroye bisabino le pourquoi Fachel Saleh ki conseil des ministres na vidéo conférence. Denge zali wana ba instruction ekwei. Oyo territoire nyoso il y a République démocratique du Congo. Maman n'a pas tué 24 heures sur 24 heures. Bazo permettait tous les officiers oyo ba umeli na ba province. Lobi eza banyangala kata moko ba salaki incursion. Na niveau ya Virunga, mede merci ba kanyi bango ba bomi bango pe. Oyo ba yaki koboma ba garde ya parc ya Virunga. Pona nini bazo linga koboma ba bomi bango parce que balinga ki ba pié ba okapi, balinga ki ba pié ba espèce na biso rare. Quand il y a banilotique et les qui oyo siko yo ekomi likambu ya mabele koganga mu kwantombolo son excellence Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo a tomboli justice congolaise donc ozalanani donc o sali erreur na batu oyo ba piya bambongo na biso boye ba keno boko kangama na conseil des ministres ba instruire déjà Gilbert Kankonde asala musala na yendenge esengeli. Bazo créé ba service de renseignement parallèle. Information nyo so ba kobanda ko so yango en considération. Pona nini mboka etambola ka mboka évolua kana service de renseignement. Parce que les nilotiques ba infiltra ki administration na biso tout. Ces gens-là bazalaka ba sageté, je rectifie mes mots, bazalaka ba sageté, ba twana son des malins, bazali ba malin, bazali rusé. Alors dernier sali wana Fachi a dégagé bango déjà tout na ba administration nyon so plus précisément na armée congolaise. Basala ki wana ebele. Alors boye ba keno mukolo ya lobi mokosamboka ayambaki 19 diplomates. Balai diplomatique na kati oya. Ambassadeur ya États-Unis d'Amérique, ambassadeur ya Corée du Nord, ambassadeur ya Corée du Sud, ambassadeur ya Japon, ambassadeur ya Angleterre, ambassadeur ya Pays-Bas, ambassadeur ya France, ambassadeur ya Belgique. Donc azala ki na balai diplomatique batunyo so na bayesi koyo na ba renseignement na ba donné oyo bazwa ki ya banilotique oyo babandeki ko communiquer pona ko sala coup d'état. Alors ba masolo na bango nyoso ezali dévoilé na grand public. Alors denge ezali wana terrain eza déjà ya kobongama parce que ba apporter soutien na bango na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo d'où kalamingi teler bazo kanga Kabila bazo kanga Mwilanya bazo kanga Sifa bazo kanga Janet bazo kanga Zoe mutoko sala manyanga bala moko États-Unis ko kitakore kiti Japon ekiti boya ba keno bazali déjà osage. Alors lobby masolo diplomatique et le kaji pena kitoko na chef de l'état bango tout ba soutien na bango eko sala wana na plan militaire na plan sécuritaire na plan pays à service et renseignement parce que chef de l'état kalamingite azo lancer renseignement parallèle oyo ba kobanda ko soit ba information nyonso ya peuple congolais parce que mboka e jeremaka mingi na service de renseignement. Alors tous les rwandais, tous les nilotiques, tous les étrangers oyo boya Congo na luyenge oyo bolingi boya la biso tribalisme boya bela déjà parce que kalamingite opération toyebinda ku banilotique nyonso opération toyebinda ku yaba étranger nyonso surtout les rwandais les burundais oyo boyaki ko piye mboka na biso bo komisi ngo bilanga mais lelo nzamba ko fondre bino kagame yewana down lobat togota la sikoyo biso na bino nani ezali mboka oyo nzambe apambola. Alors balandi na biso nyonso ya tamtia nyonso ya sangwa Congo bo restez toujours branché, bo restez toujours connecté.
À bientôt là dans les prochains numéros. Alors on a Pessimbote na Didier Ditunga na Katia Paris, papa na Katia, mon vieux Claude Boukassa na Paris, papa Rafou Mutombo, maman Mado Kalala, sans oublier maman Mado Madova, na maman Célestine na Katia ya Canada. Bambo Tebele. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima vous apporte des solutions grâce à une parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication. Contact 085 113 44 44 085 113 44 44 Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.